Actualité, politique, sport, culture, analyse, promotion, reportage. C'est avec Dini la Charmante depuis l'Afrique du Sud sur DL Post TV. Abonnez-vous sur DL Post TV, la chaîne de la connexion avec Dini la Charmante. Mbote pe merci nabino balandi pe ba abonné ya chaîne Oyo DL Post Télévision, la chaîne de la connexion, chaîne Oyo et connecta kabino na ba actualité ya monde entier na ya bino maman na Oradi Samuel Cheni la Charmante depuis l'Afrique du Sud. Toza na sango ya mawa ya koyebisa bino ete ndeko na biso ya mobali comédien na biso star na biso réalisateur na biso na kombo ya Florent Kyodo Masamba auti ko bungisa mwasi na ye pe mwana na ye mama Leticia. Mama Leticia azalaki na zemi akendaki kubota e azongisi molimo na ye na pasi ya kubota e mwana pe akoki ko résister te mwana pe azongisi molimo na ye na mama na mwana bakufi ensemble nde bozo mwana ambulance sa wana Josi la kor ya mama Leticia na mwana e me mabango na morke ndeko na biso Florent Kyodo Masamba aza vraiment inconsolable. En tout cas, tu présentes ma sincère condoléances na Florent Kyodo Masamba et ça passe mingi parce que biso na suite oyebi ete soki mwa si aza na zemi mbala moko tomonaka mwana mbala moko tomona ke sengona ke lobby nazo ko mama lobby nazo ko papa alors ko bungisa mwasi na mwana na pasi ya kubota isa vraiment kaka nzambe na ko consoler mutima na yonde ko na biso Florent Kyodo Masamba nzambe na la pesa wa makasi ba to o to jana ba numero na ye en tout cas to présenter ba condoléances na biso to encourager na ba message na biso aza réalisateur na RTGA, Aza réalisateur na Sinark, Aza pe comédien na Sinark, et a réalisé rapé, même ba film ya Dinana, télévision, ba film ebele, Florent Kyodo Masamba a réalisé rapé. En tout cas, la likama ouye zwelye na mbonga ouyo, et loko signe na bisito sala kaka, ou encourage ye, koutindele ba message ya encouragement, koutindele ba message ya fortifié ye, et ko pese ya li soufou makasi, malgré Aza pa Asimi menzambe kakande Aza zambe na nyon sotu ye mtapesa ki mama Leticia ye moro pasipeli kozwa mama Leticia na mwana na ye. En tout cas, to s'abonne massivement na chaîne na biso to pesa biso nyon sotu suite ya programme évolution ya matanga ndenge e kozala. Entre temps, restez branchés sur votre chaîne DL Post Télévision, la chaîne de la connexion. Merci. Thank you.
Thank you.